Avant nano oyebisa nga deyake yo nde oza boza noaka artiste po kosola na yo makambo no nyonso obeta toyaka mpena tofandi boye biso nyonso toyokaka yo et puis makambo oloba tooseka. En tout cas papa yo faut kota na makambo tie esprit na nda okoka na nga te. Depuis obandi monde ya art oyo tu as fait combien d'annees? Ouais nga nayaka na 5 ans nasala publicité Airtel babamba elongi oyo Congo mobimba. Nani nabwaki ye te ko. Obwaka ya ba musiciens pe awa. Ah, ba Selo Scram, bosololaka te? Te, sololaka te. Sololaka te. Nga na masa ba wata. Eh, eti wata na beko. Eh, Gogan, seigneur de la combati. Na petsa ba Fally. Erly Tikeva Kimbangu TV, bo s'abonner. Bella Ballon d'Or, bo s'abonner. Balobi JKB la Banque Populaire, bo s'abonner. Freddy Matete, échec zéro, bo s'abonner. Merci à vous, ba fidèles chers internautes oyo bolingaka mingi mingi kolanda émission na bino vice versa na chaîne na bino Erly Chikeva Kimbangu TV, pourquoi pas aussi na remercier équipe technique que za accompagner nga toujours, je vois ça derrière la caméra et puis na réalisation il y a Francine Noble, pourquoi pas na sponsor na ngai Dodo Vimpi Kimbangu oyo azali kolanda nga depuis Paris. Na pesi un grand merci pe bon retour au pays na Rémi Mamona oyo azali déjà na kati ya Kinshasa awa. Napesi un grand merci na mon papa Jolili Atala en chair et en os oyo azali kolanda nga depuis Paris et depuis Londres, et pourquoi pas Junior Chamba, papa na Jos Nathan, Karine Kimamba, Boboto Bondeko, mère double oyo azali kolanda nga depuis Paris. Bana poto, bana le monde entier, nayebisaka bino ke nazali chroniqueur culturel nyonso etangami pour la culture. Peggy Titan, je suis là. Je pense que bozomona ba émission oyo ezali kolekana, comment tozolakisa bino ndenge nini makambo ezali kodérouler awa na Kinshasa par rapport ya culture. Aujourd'hui, je serai pas seul na kati ya plateau. Je reçois pour vous l'artiste comédien oyo asepelisaka bino, oyo surtout bato ya poto bozobenganga Peggy Titan, Peggy Titan yamba ye. Je suis avec l'artiste comédien Sama, oyo na sûr que bino tout boyebi comment jouaka pe, en plus azalaka propre, alobaka bien. Pourquoi pas totuna ye parcours. Lelo aza un peu reconnu, parce que soki toyebi ke reconnu, aza un peu reconnu par rapport ya mosala na ye. Auti wapi, abanda wapi, tokoluka toyeba yango par rapport mpe baquestion d'actualité mosusu tokoluka totuna ye mpona bandeko mpe bazali koévolue na diaspora et surtout basalaka kaka théâtre. Donc déjà nde nayebisi bino, naza na artiste comédien Sama oyo tokoluka tosola ne alon ya large mpe ya cœur ouvert. Nyonso tokotuna ye na sur bozwa chance ya koyoka ye te. Lelo bokoyoka sikoyo makambo oyo ezali vraiment na kati ya motema mpe ya kobimisa biso mpe oyo toyaki nango comme baquestion na biso, ye mpe akorépondre biso. Je pense que soki réalisation ozala na ngai déjà ekoki kozwa déjà l'artiste déjà na kati ya plateau. Bo s'abonner vraiment massivement na chaîne oyo Erly Chikeva Kimbangu TV. S'abonner. Kaka nde nayebisi bino, l'artiste est déjà na plateau na biso. Na remercier bato nyonso bazolanda biso partout dans le monde. Napesi un bon retour au pays na Raymond Mamona oyo azali déjà na Kinshasa. Donc bana poto, bana le monde entier, je suis avec l'artiste Sama oyo déjà nazopesa ye bonjour artiste. Bonjour Peggy Titan. Ah, er mo charisme non, namonaka nde mwana wenge onde mosusu obeta, obeta pa ve na biso Fally Pupa. Donc ngai nandimaka te ke ozala comédien, parce que bastema mosusu oyaka nango. Donc je pense que Ange Luzo lokuta ayebisa ngaki na tuna, c'est comme si ozalaka na deux choix, nayebaka te, c'est comme si après kozala théâtre okóma ndulemani. Bon, eza vraiment bongo te. Ntango baloba mwana wenge nde oti oloba wana, eza état d'esprit, mais biso toa mpena bana bibala mojika. Oh, donc, ah, donc bana donc la musique. Art eza tel, eza tellement vaste. Okotika oyo osali oyo, okeboye, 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 mais tu restes toujours le même. Ogarde eloko no accoutrement, eza eloko evéhicula message. Nde nini oyebaka Peggy Titan abandi liboma, peut-être nakomona bouton oyo la akanga yango, akangi yango na se, asali boye, asali boye, andimi alata pantalon moko etoboka. Donc en fait c'est ça, par là nde na comprendre ke Peggy Titan ende mwa crâne ne nde ebouge mwa moke. Donc accoutrement evéhicula message. Tolingaka toza propre par rapport ya idéologie nde tomesana quoi. Donc c'est ça un peu. Selon vision mpe un jour aussi ozalaka na mwa vision mpe un jour mpe okoma mpe musicien, obeta mpe ndule, eza yango kaka baquestion, sama. Bon, Peggy Titan, omoni ndule ou ndule pas, bon. Parce que fréquente un peu pas mal ba musiciens. Ouais, j'ai des amis, j'ai des amis comme Héritier Watanabe, wana masa tokolani. Naa na bavie nango nde bamobutu que je sali. Donc nalinga mpe na mwa monde yango mpe mwa trop quoi. Nalinga nanga deya mwana batemps na biso vivre wana. Donc yaya déjà na kati ya makambo, donc nalinga deya vivre na Papa Oyemba. Vraiment, c'est mon idole. Taka akufa, banda kufa, bato bayembaka, mais mpo mona moto aoyemba accompagne na style ezalaka mpena esu te. Mosantika joma oyemba atindika propre. Donc c'est un peu ça. Yebisa biso, Sama auti wapi, auta wapi plutôt? Sama, avant banda théâtre, est ce que azalaki na mosala mosusu anda osala to passion na yo directement obanda nango mbala moko? Donc yebisa d'abord bachers internautes bazolanda biso. Sama aza garçon comme tous les garçons. Nasali baétude nanga normal nde batutu basalaka. Et après naza mwa Lemba. Premièrement, oyebi Lemba, côté na biso eza nde nabenga yango nde Hollywood. Ocomprendre? Donc quand je dis Hollywood, bato ya bathéâtre tout oyo toyoka basimba makambo, bapilier quoi. Bavie Bodo. Bavie wana tout siko nga na neti petit na bango. Donc tokola secteur moko. Bala Duchesse. Te, la Duchesse aza master na nga, aza mpe mwa Lemba te. Ah, mwa Lemba te. Oyo apembe nani? Duche. Duche, oui, Duche. Lui, c'est mon fond, no, c'est mon fondateur. Duche Kapanga, ours blanc. Ye mpe aza mwana Lemba ba, Batista. Batista. Ya Modero. Bakoma bamare mosusu kutu akaleki mingi ebele ebele. Tona basusi bantu, tona balevini, tona bato ebele. Nde Mami Ndondo mpe ando ofanda. Mami Ndondo aussi, donc wana sœur na nga, que son âme repose en paix. Bamare top, toa pene ebele, tokozwa ba 7800. Donc toa pene ebele. Eloko wana eaffecte nga, comprendre? Donc esala epena ke tellement bavie na nga, bamaster na nga, bato na nga tout baza wana, ezalaki milie bageshe aussi. Nazali vraiment na choix te. Donc nakotaki na embrasse monde wana eti lelo nde tokende. Donc c'est un peu ça quoi. Lelo eloko nini econvaincre yo? Vision nini epesaki, esalaki ke non, lelo oluka mosala, choix osala théâtre? Eloko nini impressionnaki yo? Bon, premièrement, eloko impressionné nga na sa art, nazalaki deya na monde yango, mais na banda pratique yango te. Si, tu si. vois, il y a une très grande différence. Naza, mais nao pratique te. Mais nakofanda neti na répétition boye, tofandi, toza na fondateur na nga Duche. Omoni eloko mo baobriefe mutu, mais moto aocomprendre te. Par là nazonga mpona ayebisa bato ke art oyo eza boulot moko noble, eza mosala moko ya ba illettré te, disons. Donc s'il faut faire le théâtre, premièrement il faut être intelligent. Premièrement, il faut en intelligence, parce que briefing eza eloko ntango baobriefe yo wana scène, mais d'autres ja babriefe ye titan wa osala boye, osala boye, oloba boye, après ozongela réaction na eleka, mais elobi na tableau suivant boye, na tableau oyo bosalaki avant. Mais omona mutu asali, omona coupe, maloba ekimi ye, briefing ekimi ye, tout ça, tout ça, c'est l'intelligence ya nde mona classe batangisa biso nyonso ensemble. Mais na fin de l'année tomona les premiers na l'échec. Donc eyelakisaka biso tu toapprendre nzela moko, mais mayele ya kocomprendre eloko bazo apprendre biso, biso nyonso eza ndenge moko te. Donc c'est vraiment l'intelligence qui compte. Et na eloko wana, ntango esalama, mais nde nini bato baoyebisa bango boye, baosala te. Momona jo moko boye aza mpena na taille et puis aza na makambo tout, mais il n'arrive même pas ya comprendre makambo baoyebisa asala. Ezali jour moko tofandi na répétition, ngai bando ekoma osanga neti souci. Omona na ye, nabendi camarade yango, master, eloko baoyebi so ifo osala yango boye, fo kokanga nzoto te, mitika kolanda ko propreté oyo te, si fo kwea na mabele, kweya pena. Donc to babi eya lokola babi oincarne moto ya liboma, ofanda raisonner. Ah, côté na biso moto ya liboma ni azalaka wana? Ah, moto ya liboma mo azala na coin, asalaka ndeni? Ah, moto ya liboma so alamuki na ntongo, akendaka boye, omona nde oseka kwei aire mwa baluki na mabele. Eza eloko oyo osala incarnation de rôle, comprendre nga? E kosala eloko wana, jour mosusu tofai na répétition, bayebisi moto asala eloko, nga ato mwa mosapi, nayebisi fonde na nga nakosala yango. Natelemi, nakota na scène, nasala eloko wana plus ke oyo bato basala art basala yango te. Etinga asalaki yango, nasalaki yango, nasalaki yango te mpona bando osala art, mpona embrasse yango. Nasalaki yango juste ka mpo Nalakisa na nalakisa na bato ke baoloba boye, il faut sala boye. Et moi, je croyais ke esuki wana. E nazonga na nga mpe nafanda fonde na nga, etikaki epena mwa moke. Avant wana na oyebisa nga deyaki yo nde oza boza noaka artiste po kosola na yo makambo no nyonso obeta, toyaka mpena tofandi boye, biso nyonso toyokaka yo. Et puis makambo oloba, tooseka. En tout cas, papa, yo faut kota na makambo, tie esprit na ndako, okoka na nga te. Ah, rien, nabengaki trop Mobutu, ayebika. Ah, Mobutu, rien, eloko wana na te, esimba te. Te, papa, osala yango. Ouais, na banda première film na nga, nasala Complexe, si je me trompe pas. Najoua na Sherika, najoua esu na masa na nga Gos na Galiano, bana mikili na mpe bango mbote. Tojoua mpe na Veshaba, si je me trompe pas. Première film na nga nasala e Veshaba ayebi makambo na obetelo te, mais tokutani nde na scène, ayebisanga: "Ah, tu as de l'art, hein, en toi, mais on dirait obomba ngo nao na libumu, bimisa ngo." Esalenga plaisir koyoka doyen lokwa Veshaba ayebisanga ke non, oza na eloko moko dans ton ventre et puis okanga yango. Donc il faut ça, tobimisa yango. Après, na suka, babenga, ayebisinga ebima boye te, ebima, il faut répéter. Nayebi so Peki Tita, c'était pas facile pour moi. Nakoma te suki bakotisa ngai su na répétition. Donc nayaka mpena na kati forme, tenue, tout ça, nalati, nakoti na travailler. C'était pas facile, mais omoni eloko so eza ya yo, eza ya yo, même so échappe yango na bandenge tout, on dirait Ekolanda yo. Kaka. Donc c'est un peu ça nde omoni nayaki koembrasser art facile bongo. Donc appui na yo kota et puis epesa makambo, epesa nde toyoki lelo, tokoba kaka. Ok, yebisa biso, bato baolanda biso déjà, tosola mpe mwa moke par rapport à makambo ya vie privée, parce que oza déjà homme célèbre. Lelo bato mpe batalaka, baza mpe essentiel ya koyeba: est ce que Sama oza père de famille? Ouais, na papa ko. Combien d'enfants? Moko kaka, bébé Lodi. Baparent na yo, papa na mama na yo bazali to? Mama akufa, papa aza. Kombo na bango, kombo ya papa ezalaki nani? Kombo ya papa eza Antoine Boloto Biongo Belio, po biso toza babolia. Oza mongala? Mongala 100. Ebo kombo ya mama? Mama Patience Bokote. Donc mama nde azali, papa kufa? Donc bango nyonso mibale? Non, mama kufa, papa aza. Papa azali. Ouais. Ah, donc célibataire? Ah ouais, ah ouais. Ya mosusu ozobanga, mosusu ezozobanga taka bino bokoma mingi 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 poto. Ya mosusu mwa chéri mo atielaka Samalogie, atielaka mwa lisu. Te, non, même pas. Ah, ok. Même pas, Peggy Titan. Omoni makambo oyo eza état d'esprit, c'est la tête qui gère ça. Soki ose laisser faire na bamakambo boye, mpo artiste, po ou soit okomi na succès, même na babulo na bino, eza kaka risque. Nga abangaka bamakambo, azala fier mpono soki nga na oyo toyebi, toya bacongolais né grandi. Soki totali baartiste, bajournaliste, bachroniqueur oyo bazala avant nga na yo, baa na basuccès, badanger, mais lelo tosola bango te, quoi. Donc c'est pas, c'est pour moi, c'est pas, eza mpenza important te na ke na badétail moko boye. Moi, je dis que la vérité et donc na nde naza. Merci beaucoup, merci beaucoup Samalogie. Tozokota toujours na kati ya mozindo. Yebisa d'abord bachers internaute na biso badifficulté nini rencontra, surtout na monde oyo ya théâtre, oyo momonaki ete e oyo natika na ngai, badifficulté mo borencontre yango déjà, oyo okutana nango depuis obanda déjà makambo, na bamauvais souvenir mpe ozalaka nango ti lelo, otalaka kaka: "Ah, lelo nasalaka théâtre, mais loko oyo kote oyo eshoka ngai"? Pegi Titan, oape mwa songisongi to. Bon, nga théâtre, na vie normale nanu nde tovivaka boye, même si osala na banque, même si osala na nini, osala na nini, okutanaka na ba mauvais souvenirs. Donc c'est important aussi parce que na français babi quelquefois le malheur est bon. Kokutana eloko ya mabe na mwana sa art oyo na regretaka nango ti lelo eza kaka bacoterie mo boye, baartiste tokóma nango. Un vrai amour eza te. Là où il y a pas l'amour, il y a pas Dieu. Donc tokóma plus mutu na mutu na mutu na ye. Eza mpe nango mpe mabe te, eza nango mpe bien, mais il faut mosala yango to respecte yango. Eza art. Art eza eloko moko tokosala yango te kaka mpo tosala yango. Non, eke nango eleki nango te. Lelo oyo tosala bafilm, bandeko baosala bafilm, biso tosala bafilm, bato ebele baosala bafilm. Mais lelo neti casting tosalaka na biso yango te. Ekomaka nde na boye, nazala deya na Pegi Titan. Oswe film, Pegi Titan ndeni ojoue, ojouelenga place ya boye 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 boye. Akati pesama nde nini, ojouelenga place ya boye boye boye. Akati abengi mpe mosusu, abengi mpe nani. Mais force nango eza nango mabe te, mais force ya art wana, po peut-être lelo Pegi Titan kozwa mpe na makambo, mais baobomba ye mosu petit Pegi Titan. Mpo nini? Mpo ye mosu moto wana alingaka ne Pegi Titan te. Mpo ye mosu aza na baraison na ye oyo na babi teke ya mabe eme eza ya ye. Casting esalama te, moto abenga moto kaka, moto aye joue na ye kaka, ajoue puis eke eke. Ok, il y a des rôles oyo eza ke peut-être nga etake nakomi téléspectateur, nafandi, natali, namoni: ah, mais rôle oyo oyebi ke Pegi Titan alinga joue yango bien. Au grand lot bene fera pe en Pegi Titan po eza ya na batique na ye, tu vois, des trucs pareils. Nga eza eloko edérange nga na monde art dramatique. Donc eza pene eloko edérange nga. Bamauvais basouvenir ya malamu eza tellement ebele, mais onde nakoloba tout comme si nakoloba te, mpo onde naza nanu, onde naza nanu. Mais pour le moment, babon souvenir eza nango ebele, eza ebele. Donc te, nabomba, pardon, nabomba. Merci beaucoup à Joe Lili Attal en chair et annonce Dodo Vimpiki, monsieur en ce moment. Merci à mon réalisateur Francis Noble. Sama, Lelo, tu as déjà écouté dans le monde de théâtre. Oza mutu. Pe batapo te belé ba envisager yo. Lelo ko ozwa contrat moko boye. Par exemple, mutalobi ke bo signer contrat au sala film moko. Est-ce que ekozala mabe epai ya président na yo ou bien epai ya fondateur na yo oyo ozalaka na ye, ou bien ekoza mpe eloko moko boye oyo koyoloba: ça va, nazwi contrat na exécuté yango nga moko, to ekozala exécuté, il faut omemela Mobutu, omemeli yo biso: tala, nazwi contrat moko boye, ou bien okosala yango na ndenge na yango? Nayebi te par rapport à biloko, parce que oza mpe mutu te, okozwa mpe mutu ma un producteur abi te na santa make jeune wana aza na art dans le sang, naluka natuta ye, tosine ne contrat asalelanga. Nayebi te soki okolekisa contrat ngo ndenge nini, ekoleka na individuellement to kokende na yango mpe okosolola na ndeko na yo bisika oyo bozalaka ensemble. Nayebi te soki okosala ndenge. Bon, premièrement, nde toloba msu papa na nga ezala papa biologique te. Tobenga yango apère na nga par rapport ya mosala, parce que nayebi mosala mpo na ye. Nauti de oyebi soki nga eya na babilo mosusu echangeaka na nga te. Nazala boye avant et puis na continue ozala boye. Donc namona pene eloko ekochange nga te. So lelo nazwi cop, oh, eza bien mpo na ye ti eza, et puis esali plaisir place ozala ya kosakana te. Nga asala, nasala publicitaire tel babamba elongi oyo Kongo mobimba, babamba ngo na 24 communes, soki 26 province ekoma, si je me trompe pas. Donc RDC mobimba babamba elongi oyo na pancarte. Et puis nasala publicité te ke naki osala publicité, babengi nga tosala publicité mo boye, aire mo bazwi bafini elo mo te. Naza na contrat eti nasala publicité wana na bandango ntina sisi yango. Nasala publicité wana, esalanga 6 mois nasala pib wana. Et jour nazwa contrat wana, la personne qui m'a beaucoup vraiment aidé ezali fondateur na nga Duce. Parce que eza nango normal soki ozwi na contrat. Eza normal. Donc soki nazwi contrat, nabengi ye, nayebisi ke prise fonde. Boétudie nano eloko yango. Toétudie eloko yango ensemble. Peki Titan, laisse-moi te dire quelque chose, nalekaka vite fait. Omoi lelo nde toza na Kine boye, ya na motu mosusu mpe okoke mposa demande ya visa, baboyi. Mais ya na bato mosusu baye bosala demande ya visa, kobukana te. Congolais boya koapprendre, koapprendre pa Congolais komonde na yuma te mikita. So oye place moko boyebi eloko te, Peki Tita ana kosala ndeni sama akota boye, so oleki ndako wana, mire mo eza noko ose soulage wana. C'est ça la vie. Nga na okima moto ayebi, ana connaissance peut-être ya makambo yango koleka nga. Soki nazwi eloko, nakima ye ebo place nake kuna, nayebisi nga ya malamu. Merci beaucoup. Toa na rubrique moko tozala nango, ezalaka selon rumeur, nde bato balobaka. Tobengaka yango derrière le dos. Nalingaka otala caméra, yo répondre nga kaka na vrai ou faux. Moto wana so mpe bosololaka, olobi ke bosololaka. Tala kaka caméra. Samalogie, nayebi ke bato balobaka, bato balobaka lobaka mpe trop. Oza artiste, il faut mpe basala ozwa mpe mwa bacritique quoi, bacritique, barumeur mpe etambolaka. Mais bato mingi, ezala bato ya Poto, bato ya Kinshasa, balobaka mingi ke balobaka ke yo koka na frère na yo Igor 2 minutes oyo ayaka na Paris. Vrai ou faux? Yebisa biso mpe soki yo na ye bosololaka. Te, opesi na vrai ou faux selon rumeur nde bato balobaka ke bokokana. Après nde sikoyo osukisa, sikoyo nde explication ke so yo na ye relation ezalaka nde. Bon, faux premièrement. Namona puselo oloba. Ouais, faux premièrement, parce que nga mona batraité na ye te. S'il y a les gens bamona peut-être wana batraité na ye, mais soki mpe towana batraité na ye, c'est pas grave. 2 minutes, c'est un vrai gars, hein. Tozwa mpena temps osola trop te, mais pff, a mutu na nga, c'est tout, c'est tout, a mutu na nga. Deuxième question ezali vrai ou faux. Vrai ou faux, po bato mani balobaka match final na oyo etikali kaka mikili? Mikili ebebi ti. Baprésident Duce, bato ebele. Bon, eza pena faux quoi. Oza mpe na bato ya Poto ebele. Eza pena faux. Bato ya Poto wana tu bayebi ndenge afonctionnaka na Congo te. Nga na Congo na wana bamasa lokola basule kauka que je salue en passant, na bamasa nde ba Eric Fariala, na bamasa nde ba Gide Matuku. Eric Fariala boss, hein, ville t'appartient, Gombe t'appartient. Donc mikolo ye nde moto asimbi Gombe. Sikoyo nana bamasa bongo ata ba 18 oyo mpena ya nga nde naokee boye na après système naleki kuna motu na nga. Mais ere wana na boulot pene Eric Fariala, napesi yo bambote tout sule kauka retour en poso, hein, deux fois ti yalaka na Mobutu quoi. Napesi bamasa na nga tu mbote. Donc Nathalie Besala, bambote ya trop. Ozwaki temps ya koyoka ou bien ya kotala événement oyo ndeko na yo Anse Luzolo ayaki ya grignotage? Est ce que ozwaki déjà temps ya kotala yango, même na internet, même na TV boye? Omonaki idée yango ndenge nini? Ah ouais, Anse Luzolo, napesi ye mbote place aza. En tout cas, j'avais pas eu la chance peut-être ya oya wana et mpo nazwa mwa contretemps moko boye, mais nayebi ke ezalaki deya waw, parce que namoni Anse azali wana, il y avait Gesho Ingange, Peshanga kutu ayaki jour yango. Tobengana na Peshanga, bisinga nga na okende ngai bise me ngai fo nakei kote aéroport, nasala balance mo chaud. Donc nazwa mpena tan te. Nayebi yaki grignotage eleka, yoyebi ka Anse Luzolo. Donc makambo eleka nango kitoko mpo baartiste mpena bazalaki wana quoi. Donc c'est un peu ça. Il faut peki tita lelo toa na monde otya na maboko, tindika moninga, tindika mutuka wana epela. C'est important kominimiser, kodiminuer, koignorer mutu ekomi eza nango nde esu na place te. Ya mpena nde na place te. Ove nanga vraiment mamo nalobaka ke sama vie eya nango jeu, eya nango jeu. Donc Nzambe asala jeu moko boye, so aotala si réellement jeu yango asala yango bien. Donc biso fo tobeta carte yango bien. C'est simple ici, c'est facile quoi. Donc na sens wana grignotage, soirée grignotage TKS, hein. Eloko moko etikalaki fai na tuna wana, nabosanaki. Depuis obandi monde ya art oyo, tu as fait combien d'années? Ouais, nga naka na 5 ans. Donc naokokisa nde 5 ans na nga, mais naokokisa donc na 4 et demi. Osentir, 4 ans et demi. Mais déjà makambo déjà. Te, nalobi nanga te, déjà makambo peki ti takolukela bapoème te. Bafanatique na bayebi nde nasola na bango. Donc 4 ans et naoki déjà 5 ans. C'est ça. Eloko so natuni yo te, bato baloba te ke tosala émission, parce que nde na ye mpe bo nakuti olati vraiment très bien, eyaka nde bato balaka na mikili, donc rien à comparer. Mais lelo eloko moko boye, bino baartiste bokoma accusé. Nalingi oyoka ma question na nga bien. Et surtout makambo ekomi ebele, omonaka ke jeune moko kitoko, makambo ebele na sur omonaki déjà bavictime, bandeko no ebele bazalaki victime ya mutakalisation. D'abord de 1, faut kolobela yango. Deuxième chose, boza accusé mingi ya kosala mosala oyo babengi oyo papa oyo mandenge olobi oza mwana la muzika showbiz esimba monde. Donc lelo mpe boza accusé, omonaka jeune boye, ah, nesamalogie ndenge alati eloko, alati ya makolo mystique danger, mais na nsima nango, à part ki artiste na yo, mais Osangisa yango na mwa eloko moko boye. Nayebi te soki okoki koyebisa ba bato baotala biso, soki mpe yo peut-être okozala bongo te, mais eza eloko oyo tomoni ekomi habitude-ment, eza eloko oyo vraiment ekomi dominer bandeko bakoti na showbiz makasi, et surtout bino ba artistes comédiens. Ah, nasepeli na question wana makasi. Nasepeli nango pourquoi? Parce que nga naza mwana ya na mwana ya mama Sarah Weregemere. Donc mama, napesi yo mbote place oza na Belgique. Aza vraiment mama oyo aédifier nga. Akolekisa, tokolekisa 2 heures du temps na téléphone, rien que la parole de Dieu. Côté yanga, et puis so aza na Kinshasa, a nazala toujours na ye. Ayebani na bato ebele en fait na monde oyo, mais ali to nga na ye tokangama plus parce que acomprena nga ke na garçon moko boye, komona nga boye na kati na nga eza makambo mibale. Par là nana expliquer oyo nini, bato lokola basule bamasa na nga na otangelo ba bamasa na nga nciki, totangi na bango na baelikia. Ozo comprendre nga? Au départ déjà na naza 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 pena na pena ondire mwa jombe mo kijombe mo boye eza nga na kati mpo natangi-tangi kuna. Lelo na Kini, so ozaka oyebani na bato mwa bien, bato balobaka eya suite à conjoncture. C'est que moi, j'ai compris, toa na eloko te, mais toluka tobunda. Bamasa na nga na tu natangeli yo, nakutana na bango te heure nyonso, nakutana na bango surtout sa coopération. Donc coopération entre parenthèses, nde tolobaka ke toa na écran moya todévoile te, mais eya mosusu na otekela petit tita câble, petit tita na na câble moko, il faut natekela oti oza api naza na landi, tosali balance, tocoopérer pepele. So tozwi nde toza boye lelo, bamaster bagénération na biso baya ebele, banoko ebele, omona banoko ebele oyo bafongwama te, batonga peut-être mutu moko bafongwama, ezwela mutu toyebi te. Nga nde nabona, j'ai pas le temps nde nabima na nga, nasala makambo na nga ya olanda. So epegi tita azwaka wapi, nazala na nga nango te. Eloko lokwa elamba pantalon, nde nalati pantalon boye, basket na nga, ah, ya nango bazara ya bafo balare na mikili, baya mikili bayebi oye. Ah, okuti nga na vie vraiment mamona ti auti mikili ti wana, vie na nga, vie na nga kaka na Bordeaux, mobala bato ya Belange na bana na bango, donc aa na famille na ye. Ozo comprendre nga na ye, vie na nga tozalaka na ye malamu. Soki bamoni nga na ye na vie na nga nde na ye boye, yo mondo omoneli ese nakozanga mbati. Nga afandaka boye, mutu moko abengisama na tielo 3 pantalons, 4 pantalons sont des futilités. Pegi Tita, c'est vrai qu'il y a des gens oyo baosala yango, mais nga so na mi asala yango. Pegi Tita nde boye boye amer mo boye ndenge ozwa bino comprendre, eye mpena boye plutôt boya boya kuna lemba te, fo boya mpena na Gombe na babate na kati kuna kota bafaden house na nsima palais mo mpena ya monene, piscine. Nayebi teke bato bana bapalais na bapiscine basala yango, mais juste eza kaka kolakisa bato comment est-ce que bokokoma baraisonnement na biso ekomaka na se quoi. Donc ngai nayebi te, ngai nakosala makambo wana te. Et puis mama mutakalisation eza état d'esprit nde na ota oloba yango. Donc so olingi momi, olingi momi, so oyebi moto olingi, oyebi, so oyebi te, oyebi te. Kolanda vrai chéri te, kolanda pembe te. Mwasi nde osokolaka na mwasi oyo mabe, nde mpo osokola na mwasi oyo bien, bango tu baa basi, c'est ça. Merci. Olobi mama mutakalisation, mpona kosukisa kaka na 2020 oyo tomonaki image ya ndeko na biso Herman Kasongo. D'abord, bozala na relation bien? Président Herman Kasongo wana mutu na ngai ya ntongo. Donc par rapport à image wana, ntango ebimaka? Ah ouais, esalenga mpasi te, esalenga mpasi. Otiraki, balobaki otiraki nini, otiraki leçon nini? Bon, en faisant des erreurs, on accueille la sagesse. Ndeko na biso akoyi na motambo libanga lizwi ndeke chaku koseka te. Eloko ya président Herman, en tout cas esala biso tu mpasi, biso tout esala nga mpasi, mais leçon natiraki, soki nazonga mwa moke par rapport à phrase oyo nauti oyebi, soki mwasi ya pembe na mwasi ya mabe baa basi. Ntango ozwi mwasi moko ya mabe, osolola ne ndenge moko, okutani na mwasi moko ya pembe to ya atie bamanzaka banini, ye olingi okomisa neti reine ya place, yo okweya déjà. Mobali nyonso oyo otala nga na oloba eloko ya comprendre eloko nini naye naloba, mwasi to aza mwasi, même si otui momi yango aza nde nini, kei na ye normal. Donc bafille wana, soki bazali bafille mo peut-être a ya kauka, c'est pas moi, soki ya wapi, peut-être mosu engaki ebongo te, po mosu présence d'esprit elingi ezala na noko. Mais tellement bapeti moko boye kaka omona nde baangelo, ok, bango nde badémon te. Gérer bango, gérer bango kaka normal, zala na bango, c'est tout. Mais président Kasongo, nayebi ke lelo babiloko yango eleka déjà, malgré tout, malgré tout. Mais c'est ça la vie en fait. Toko échapper na réalité te. Loko eyaki déjà eye. Donc après président, nayebi ke osala ni makambo ebele ya osala quoi. Donc c'est un peu ça. Question na ngai ezali projet d'avenir na yo to vision na yo, ainsi que mpona osukisa oyisi biso lelo ndenge oza na monde ya théâtre boye, motu nini il faut s'agit ya koremercier, motu nini oyo okoki koremercier vraiment infinitivement? Ah, bon, nabanda nano na question suka wana. Moto na koremercier na monde ya art aza motu moko te quoi. Tanga bango so ba 2 ou 3 otangi ya. Ok. Premièrement, na respecté fondé na nga Duche Kapanga, ours blanc. Deuxièmement, je remercie mon père, papa abotanga, parce que apusaka nga matin, midi, soir. Ouais, apesaka nga bako et puis remarque asalaka nga. Talaka, père na nga azali mpe déjà OCPT ya poste, rien à voir avec l'art, hein, oyo bato mosusu bayebaka te. Mais père na nga so asala nga remarque, asala nga remarque mo boye oyo peut-être baartiste ko bakosala nga te. Donc et puis nga moso nafandi, natali yango, napesaki raison na suka. Donc na père, papa aboti nga, Antoine Boloto, Gesho Spawn. Je remercie encore président Rock Bokabela Bodo. Je remercie encore donc baza ebele, baza ebele, baza ebele. Donc ya Joli, ya Joli Kalunga, Pakaloui, Irsil Peshanga. Irsil Peshanga, Black Chou, mpo nga balobaka na mutu na ye, ye mpe azala mutu na nga. Donc Peshanga, aigle. Okokana mpe na ndeko ne moko boya, ndeko ne moko bionique, petit frère na ye mpe boya na mwa batre. So okutani kaka, oyebisi ye kaka petit frère bibo, tokokana, toa na mwa batre na bionique. Kitoko. Bionique, napesi yo mpe mbote, ndoi na nga. Mikobi. Bionique Mikobi, napesi yo mbote. Donc mikolo babenge aigle, aigle ya mwasi, Black Life, Black Chou, napesi ye bambote place aza. Par rapport à projet? Par rapport à projet lelo, bavision na biso nde eza na théâtre lelo, faut, en tout cas il faut tosala vraiment effort. Peut-être gouvernement, ouais, c'est ça aussi badifficulté. Bino bato baotala bino trop na poto, mais tomonake mwa nsima moke mpe. Tozala nsima te, peki tita. Pourquoi foka tozala nsima te? Banéglige biso na mboko. Mais soki lelo toza na carte moko santé, bapesa bato, pourquoi bapesa ye motu moko, bapesa baartiste lokwa yebani nde na baartiste mosusu te? Te, tozwa te, toyaka na mposa mpo ozongo te. O peki tita, okoza mpe na maladi wana, carte d'artiste, oki hôpital, okufi ti, mais carte eza ti bongo te. Kasi nga deya na bahôpital tu mpona kota na kofuta na nga, donc c'est pas grave. Pour ne pas aller trop loin, tobebana na ye te, mais lokwa na comprene na ngai ye, natiki ye kaka azala bongo quoi. Eza nango assurance mo te ya vie quoi, non. Badédicace na bato balandi. Nasisi projet na nga te. Kasi mpo na omona, on dirait c'est comme si okotisi biso kaka na kanda mbala moko. Te, kanda te, nabimi. Nabimi. Wana mama Denise, mama Denise, tokoluka, toluka madame Dani Bokombe, le tsunami, tokoluka ye, tolobaki ye sama logique to mpe azonyonga, parce que toyebaki ke esalaki 200 cartes, bapesa bato tout. Mais ntango obeti yango déjà, tocomprendre. Continue na vision na projet na ye. Deuxième émission kozala namoni makote nokomisa émission elei. Te, soki nga ku mpo tofina mwasi te wana, tofina mpo towana combien de joueurs, towana combien de musiciens? Bato ya théâtre boni bazala moke mpo wana? Boza ebele. Oh, kasi ti toa ebele, fo bato tu bazwa ti. Faut bato tout bazwa. Moto azo ye nde moto aza ye nde moto ye moto ndire aza ya lotere. Bon, fina bacomédien eza- parce que bacarte babaki baimprime 200 carte oyo etikalaki, boleki 200 te oyo etikalaki. Vieux Masumu, Vieux Masumu pas, moi, je suis pas là pour citer les noms, ya bato, tout ça, mais ye mo amiyebi so otala biso, amiyebi place aza, amiyebi. Nga eloko na mo nga petit tita, moi je raisonne plus vite bien. Moni fallait avoir trop d'avance comme rôle sur moto, bato bacomprendre yango te. La vie appartient au plus rapide. Lokwa deya na raisonnaki yango na bi te, moto akoki epo hôpital na carte wana, mais maladi wana mpe bakoki otraite te, motu mpe akufi. Donc bato baa na bacarte wana mpe ebele oyo bazwaki yango, eza bien mpona bango, esali bango mpe bien. Oyo mpe baa nango te, baa nango te, courage. Donc toleki, tokozala stationne wana te. Projet na biso lelo, en tout cas lelo na mboka na biso, malgré to mboka na biso eyede biso te, toza na bamanque ya bamatériel, manque ya basite. Tosala basite mosusu, film esili te, mais boki continue yango ailleurs, public acomprendre te, tout ça. Alors projet comme projet oyo tokozala nango, tocréer ba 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 salle cinématographique, ba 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 nini, ba ba site. Donc nde omona neti na babuja wana, batonga cité moka mpona bato nde babengaka biso bato ya maboke. Donc ezala naka uniquement mpona otourne bafilm. Eza na baprojet na biso, mais tosala yango biso mo te, faut tozala na mwa coup de pouce à l'état. Mais l'état ngo ta niveau abandona biso, acomprendre. Donc art eya nango na valeur te. On peut pas passer sur un développement d'un pays sans pour autant passer par la culture, ekosalama jamais, ocomprendre. Eya na bato tovoyagea, oke na mboka moko boye, bato oyo bafandi, bato ozala wapi na Congo, mboka bafali pupa. Mpo ani alobi mboka, mboka, mboka président de la République te, mpo ani atangi Fali. Mais c'est ça la culture. Mais culture wana, ntango toexploite yango te, parce que biso tokotonga mboka oka na culture, mais towana biso reconnu te, balingaka na bango biso te, ocomprendre. Donc c'est un peu ça, des trucs pareil. Yango fiston luye ayebisaka nga kesama na ba mundele aza misi, nga abengaki mundele te, nabengaki ya leblinko, acomprendre. Naleki wana, napesi mama Guylaine Zuwa. Te, nayenga na sisa po bwaka bato naya na lutuna. Est ce que olingi opesaka valeur na mwasi? Valeur? Oh. Opesaka valeur na mwasi? Oyo eza question piège, hein? Bon. Mpo na nga nabi nde nasali émission boye, na odésannonce te, mpo na osaka acte mo nga na otema na nga yango na tuni so opesaka valeur na bamama, mpo nabi ke Dodo, Dodo Vimpe olanda ngai, opesaka valeur na mwasi? Pourquoi pas napesa valeur na mwasi? Parce que nga nde naza boye, nawuta epai ya mwasi. Je fais au moins, si je me trompe pas, 9 mois na libumu ya mwasi mpo lelo nazala oyo naza lelo. Donc la femme représente beaucoup de choses pour moi. Mwasi aza mama, mwasi aza moto apesaka mobali bana, mwasi aza, nayebi te, mwasi. Soki okoki kopesa valeur na bamama ndenge olobi, kolongola lunette na chapeau ainsi kopesa sikoyo badédicace na bato tu baolanda Samaloge. Na efe nakende so, bokoexcuse nga moki, efe nake salon, mais tellement boyaki mwa pressé. Oza boga. Soki na ngai mwa saleté. Esala Banini. Eloko te, oza boga. Ntango na tindi oyo keno bamama ebele, parce que bato batalaka bino mingi na poto ezali bamama, nalinga Ah, makende opesa bango mwa putain. valeur. Samologie, yo ya bogar déjà, badédicace. Badédicace na ngai, napesi na Fiston Luyeye na mwasi ne Gisèle Amarula. Napesi mbote na ngai na mama Guylaine Zuwa, mwasi ya Aimé, Aimé Mboma, sénateur américain. Napesi mbote na ngai lisusu na Sanda Ngoi, lettre S, mwasi azanga défaut, 0044. Napesi mbote na ngai na ya Tutu. Napesi mbote na ngai na Le Roi Cousteau. Napesi mbote na ngai na Arlette Etumba. Oyo afali? Te, Le Roi Cousteau, Le Roi Cousteau, jo mobo ya bourgeois, mobali ya mobali ya sere na nga, mobali ya sere na nga, ya Tutu. Napesi mbote lisusu na Arlette Etumba na kati ya Istanbul. Arlette Etumba, mwasi mwa asola bia ya bia, okangisa mbangu. Arlette Etumba, bambote no yango wana. Mose Chimanga, Chimanga wetu, Chimanga logi na kati ya Grèce, masa na nga, bambote yango wana. Napesi mbote na mofondateur Duche Kapanga, ours blanc, le Brad Pitt congolais. Napesi mbote na Erli Chikeva la patrona, yango oyo eloko yango yango oyo. Napesi mbote na Gaini Chikeva, napesi mbote na Mama Konzi, hein, la suprême, hein, la suprême, hein, Mama Konzi. Eh, natanga suko moni Mimi Chikeva Milchek, Mama présidente, Mama présidente, bambote no yango wana. Eh, bambote mpe eleka mo ebele. Ah, ngai ngai nabwaki ete ko bwaka ba musicien mpe awa. C'est l'Oscram, bosololaka te? Te, sololaka te, sololaka te. Ngai na masa bawata Gogan, seigneur de la combati, napetisa bafali, naza petisa babogis bompema omwe bato na otangelo so baleki na TV, balobaka kitoko, osanti capacité crânienne elenda. Napetisa ba Jean Goubal, napetisa ba Manda Chante Kumu wana vie na ngai idéologie kote lele te, nameka nga ameka. Bacomédien vraiment te. Nakozongisa na mwa lunette. Wana opesika respect na bamama. Napie respect deya na bamama, bamama bomoni sama ye uta pie respect na bino tu. En plus bogar moko boye, mobali ya mbisi. Te, naomekaka ozala mwa bogar peki titan oyebika yo nde mpena couleur d'origine. Napesi mbote esu na ah bon nde bambote yango évident. Merci beaucoup. On est à la fin de notre émission. L'émission a été bien passée avec l'artiste Sama Samalogie. Donc, apesi merci na bato nyonso bazo soutenir ye, nga na obengaka mobali ya mbiji. Donc merci na bino tout, bana Londres, bana Belgique, bana Suisse, bana Irlande, bana Russie, nayebi ke bino mpe botalaka théâtre, boyebi Samalogie. Donc tozosenga kaka bino bato tout nasi bako retrouver o ndeni par rapport à numéro ya téléphone to page Facebook, nayebi te, Instagram, moi un peu rapide. Ah ouais, na Facebook nanga Boloto Sama, partout Boloto Sama. Numéro nanga eza plus 243 85 12 99 119, plus 243 85 12 99 119. Et napesi ba bon séjour na Mado Musomba, staff West en direct de London, mwasi ya bato ya Blanchard Masaya, kuna forme nde forme quoi. Donc deux fois te na mopanzi namoni le grand samouraï, ve na nga Jokalex, Jokale, Jokalex, Jokale nakaka panama, bambote no yango wana. Namoni Onyx Biendelo, vraiment nzimbu na famille ya lokwa Moïse Katumbi, na famille ya pauvre mais libanda ya moto ya mbongo, ocomprendre Moïse Katumbi. Donc Onyx Dendelo, makambo tu ya yo ya malamu yango wana mpaka na nga, sans oublier Raymond Mamona, hein, Paris yango de makambo yango yango Raymond Mamona, Skola Mamona, bango nde baza ya na leki, donc ça va quoi. Merci, on se retrouve à la prochaine. Restez toujours branchés sur votre chaîne Erline Chikeva Kimbangu TV. Un grand merci à l'équipe technique qui m'a accompagné. Masa na moko musicien wana, yaya masa na nga ilele, ilele Cambodge, Trusaka, Trusaka de tous les temps, Doumer Asolo oyo abeta rakatakatakata rakatan krakatum tum tum tum, babandaka koloba de Cambodge. Il est merci, on se retrouve à la prochaine. Merci à Montréal, Francine Noble. Merci à Dodo Vimpi Kimbangu qui est mon sponsor. Merci à mon papa Joe Lili Atal en chair annonce. Merci à Nancy et Pouchala Megan depuis Paris. Merci à tout le monde. Vous êtes si nombreux. Donc on se retrouve à la prochaine. Restez branchés. C'était là l'artiste Samologie. Donc bosepeli, nayebi ke boza ya kosepela. Bye bye, à la prochaine. Pesa bango bye ko. Bye bye, Lanik Lambongo le gouverneur.